mbote na bandeko nyonso balandi ya émission na biso Pur Évangile. L'autre pour parler sur les hommes et les femmes de valeur. Mibali pe basi ya motuya. Bongo ya mboto kobana masolo na biso toko bondela toko senga ngolu na nzambe pona oyo nyonso toko solola. To bondeli mokonji pe moyenge beni to pesio lokumu pona tango oyo pe pona mokolo malelo. Merci pambate okotisi biso na mbula na sika pe okotisi biso na mbula wana na mbula oyo pona raison songolo pona but moko bien précis. Yango wana obengi biso tozala ba hommes et femmes de valeur, tozala ba vaillant bato oyo bakwa porter eloko ya mutuya na kati na mokili oyo na kati na mboka na biso pe na kati na bomo ya baninga na biso. Kolo nzambe tikete tango oyo ezali pamboli pona baye oyo nyonso baza ko participer baye onus bakolo kango lelo to pe na mikolo koya yo kumisama na kombo na Masia to bondeli. Amen. Amen. Merci beaucoup na bilono so vous avez kolanda biso na talatala to na ba moyen ya média to ko parler sur les hommes et les femmes de valeur. To na kat na émission na biso titre nango Pur Évangile. Évangile veut dire sango malamu. To lingini to memela batu na mokili to memela oyo ezali kat na Biblia sango malamu oyo Masia ayaki nango kuuta na likolo. Bon na kat na sango malamu to zwinde thème oyo to bengi hommes et femmes de valeur mibali pe basi ya motuya. To pesaki déjà émission oyo mbaleka ki to lobaki mingi na français kasi lelo o na koloba mingi na lingala pona to kondola susu makambo susu oyo etali biso bana ya RDC. Na kolenga nanu kopesa ba meilleur vœu na bandeko nyonso, meilleur vœu ya mbula ya sika mbula oyo ezala mbula ya kimia, mbula ya succès, mbula ya réussite pe mbula ya santé. Nzambe asunga biso to dépasser ba problème oyo e koesaki biso to oyo ezongisaki biso sima na mbula oyo leki kasi mbula oyo ezala mbula ya makambo na sika. Pe tozako pesa ba condoléances na bandeko nyonso oyo bazalaki éprouvé to oyo baza éprouvé surtout oyo pe bazali ba victime ya ba méchanceté ya ba konji na mboka na biso makambo oyo ezali kosalema oyo ezali vraiment purement contraire à la bienséance kasinde nzambe asunga mitema oyo nyonso ezoki oyo tutami pe nzambe a remplacer ba vide oyo ezali kosalema kati na mboka pe na mabota na biso kasi nzambe azali na posa na yo nzambe akeli yo pona raison moko songolo nzambe akeli yo pona tina moko songolo yango esengeli ozonga sima pe omisosola omitala ozali nani ozali moto pamba te kasi ozali moto na motuya lolenge nzambe ebisaki Gédéon ete ozali moto na motuya lolenge pe nzambe azali kobisa ete ozali moto na motuya hommes et femmes de valeur. Lelo oyo tozali na maman Grâce oyo tozalaka na ye de temps en temps bongo na koleka na kopesa mbote na maman Grâce baye oyo bayebi ye eza malamu oyo mpe bayebi ete oyeba azali moko na kati na mboka oyo Angleterre oyo alingi pe nzambe pe oyo azali kokoba na mosala na nzambe. Bonjour maman Grâce. Bonne pasteur. Boni nzoto. Malam. Gloire à Dieu. Bonne année na yo. Merci, merci pareillement. Ozali na message ya kopesa na bandeko nyonso oyo baza kolanda biso na tango oyo. Yeah. Shalom shalom mbote na bino bandeko. Bonne année. Na tondi nzambe lokola pesi lisusu biso pe manabo moi poto kutana na mbula oyo ya sika. Mbule lekaki na sukisaki yango na bino malamu te parce que nazalaki éprouvé na perdaki mwana na ngai moko na Belgique donc na bonne année na lekisaki yango malamu te yango na mikolo eleki bomona kanga lisusu te yango lelo nazongi lisusu na plateau na bino liboso na bino merci na bo bayambi nga na ndako to bokobanda komona kanga iposte koya tozongeli mateya na biso ya ba mama te to bakisa boyebi ose koya bokomona yango lelo nazali invité ya pasteur yambinga abengi ngai pona kosunga ye na émission na ye to ko partager en ensemble nga na ye bozali sika bino bozali wana makambo kitoko zoya nzamba pambola bino merci. Merci beaucoup bongo tokei na lisolo na biso hommes et femmes de valeur mibali pe basi ya motuya ozali moto pamba te kasi ozali moto ya motuya et surtout mboka ya biso RDC ezali na besoin ya bato na motuya. Saluer bandeko oyo nyonso pe bazali ko bunda etumba oyo baye oyo nyonso bada ko sakola pe message oyo dans le monde entier
ndeko Monseigneur Cardinal Mosengo awutaki pe ko sala discours oyo mingi boyebi yango déjà alobi surtout likambo na médiocrité ezali justement opposé à hommes et femmes de valeur. Moto oyo azali médiocre, moto oyo azali kaka komitika ndenge wana to azali kaka kozala alingi azala na katikati ndenge wana azali ni chaud ni froid, azali pour te azali contre te azali kaka katikati ndenge wana azali jouer double rôle, azali jouer hypocrisie, azali asepelisa bato ozali médiocre. Kozala lolenge wana te zala mutu waza position mutu azali ko apporter quelque chose, azali ko apporter un plus na kati na mokili. Définition ya médiocre oyo ndeko na biso Monseigneur Cardinal Mosengo apesi biso lobite les médiocres ezali bato oyo bazali incapable ya ko tia kimia na est ya mboka na biso pendant 21 ans. Pe bango moko pe bazali ko participer na pasi ya mboka. Ba médiocre ezali bato oyo bazali incapable ya ko bongisa condition sociale ya bandeko na bango. Na kosuka wana kasi nzamba lingete yo ozala homme et femme de valeur, ozala mutu oyo ou apporter quelque chose na quelque niveau ozala ngo, soki ozali soldat, soki ozali professeur, soki ozali docteur, soki ozali n'importe quel moussa ozali commerçant, les vendeurs, zala mutu na mutuya. Soki ozali professeur basi to bana classe bakomate bandumba oyo yo obebisaka pona opesa bango bapoint kasi ozwa bango lokola bandeko na yo pe opesa bango mayele po ete lobi persunga mboka na mboka oyo na poto esika tozali soki na kelasi mwana na suka mbola a échoué bakokondane professeur baloba te professeur atangisi mwana malamu te kasi na bamboka na biso soki professeur na cour na ye bato bazwi mingi professeur asiliki mpona nini bana baye na classe de pona ba zoma il pour pas réussir ba passer. Donc c'est tout comme ba hommes et femmes de valeur non pas battu au bazali ko détruire valeur au jour ça ba anti valeur aux autres créer médiocrité kat na mboka na biso. Na mukana la Jude verset c'est un chapitre moko verset 11 ba binini mawana bango bay oyo balani nzela na kaina bango oyo bazali ko welela mais le cours na bango bazako landa erreur ya Balam oyo alanda ki bongo profit kanyaka corruption pe ba oyo nous bakufa na rébellion ya Kora bazali lokola batu oyo balingi bisika ya minene na bali pati na bafeti bazako tambola sans ko banga balingi nde ba se servir bango moko bazali lokola ba nuage oyo ezangi mai oyo mopepe ezali komema esika nyonso bazali lokola banzete ya automne oyo ezanga ba fruit bazali kufa deux fois bazali kokufa deux fois batondisami na ba racine nyonso ya mabe wana ezali description ya bato oyo bazali bongo ba médiocre kasi nzambe abengi biso tozala ba homme et femme de valeur. Yango balobi susu ete bongo Enoch na mukolo na sambo na 7e jour ayebaki na prophétiser a prophétiser ki na tina na batu oyo alobi ete tala ete kolo azali koya na mapinga ya basante na ye po na kokwesa esambiselo na ye pe po na kosukisa bato na mabe na misala na bango. Nzambe alingi te yo ozala victime ya condamnation, Nzambe alingi te na mokolo ya jugement okoyesama osambisama kasi Nzambe alingi te na mokolo na suka ozala na esengo ya kokende epa na mokonzi na yo atindaki na mokili po na ko apporter quelque chose, po na kosala mosala quelque chose kati na mokili oyo. Toyebe tendi na lobaka basala Nzambe nyos na Biblia bazalaki ba combattant, bazalaki ba hommes et femmes de valeur, soki to bandi na Abraham oyo atikaki mboka na ye Nzambe yebisete tambola kende na nzela na kolakisa yo atiki babutu na ye akei pe atamboli ti na mabele oyo Nzambe abongiselaki ye pe akoti na mabele wana pe avandisi abandi libota pe lelo oyo tobengi Abraham père de la foi onani oyo te atosaki Nzambe pe atambolaki ayebaki te esika za kokende kasi ayebi te Nzambe azali na mabongisi azali na baplan ya kitoko
nzambe alaki seki ndoto amoni minzoto na likolo nzambe atali ete omoni ndenge minzoto ezali ebele na likolo ndenge mpe bana no bakozala ebele na mokili oyo mpe bikolo nyonso ya mokili bakopambolama na nzela na yo. Tala homme de valeur Abraham koko na biso koko ya batu ebele koko ya banation ebele koko ya bamboka ebele. David azalaki mpe un homme de valeur elenge oyo na kokola na ye azali kobatela bibwele ya babutu na ye mpe lokola azalaki na ye homme de valeur banda kala kosi aye alingi alia meme kasi David abomi apasoli monoko ya kosi wana abikisi meme. Tala courage ya David abangaki liwa te homme de valeur. Bongo mpe ntango ekomai na ntango na Goliath oyo azali kofinga mboka na bango aza kofinga nzambe banio bazali kobanga y compris mokonzi Saül. David alobi nani yango oyo azali komanke respect na nzambe na biso mpe aza komanke respect na mboka na biso ngai nake kokutana na ye abi yo ozango na moke kutu ya kofina na minute abi ngai nake kokutana na ye nzambe apesanga makasi na boma kosi ya kopesa makasi na boma mwa mutu oyo oza kobanga mpe David akena libanga akosi Goliath. Tala homme de valeur. Donc esengeli kozala na force wana esengeli kozala na assurance esengeli kozala connecté na nzambe azali na makoki nyonso mpe ya kopesa yo pouvoir na kokolisa Goliath bilombe baza na kati na mboka. Nobaki ete na discours on apesaki ya homme et femme de valeur nobaki ete nzambe atia na bamboka nyonso bahéros kasi mboka na biso na minute oyo etondisami na baoyo baza bahéros te kasi etondisami na bato oyo bazali bamédiocre. Yango wana bandeko mingi na tengi bamessage ebele bandeko mingi babiti ele grand temps ete bamédiocre bovanda botika nzela botika esika na bato oyo baya bato solo oyo baza na valeur kopesa na mokili basala mosala batambusa mokili na biso. Na bandi na kopesa nzela na maman grâce aloba moi quelque chose na oyo etali homme et femme de valeur. Maman grâce moloba na yo. Merci beaucoup pasteur. Bon, ngai makambo na nga mingi ezali mingi kokenda kaka kote ya ba mama. Yango nde na ko épingler moi moke na makambo yo lobi homme et femme de valeur. Ona ngai femme de valeur na okamata mingi kote ya ba mama pasteur. Femme de valeur azali nani? Azali d'abord mwasi oyo ako se respecter ye moko. Mwasi oyo avandi na kati na liloba ya Nzambe, mwasi oyo azako se respecter, cela veut dire bipai nyonso tu oyo ya azako tambola, azako tika elembo. Azali produit moko oyo mokili azotambola bato bazotala te produit wana eza marchandise moko oyo eza na valeur. Cela veut dire so azali mwasi na kati na libala azako tambwisa honneur pe valeur ya mobali na ye na comportement na ye. Cela veut dire elateli na ye azako lata kozipa nzoto ne eyali non pas kokamata omoni ba pantalon musu ba obenga ngo singa fumbwa. Une femme mariée ne peut pas se mettre na kati na pantalon wana atambola kana yango to ozala mama pasteur to nani olati ba pantalon wana singa ozo lakisa mipende na yo liboso ya bato oza femme de valeur te. Femme de valeur azali ozo couvrir totalement nzoto na ye. Nako kopesa exemple tozalaki na mwasi ya mokonzi moko ya mboka asi akufa nako tanga kombo na ye mama Sese, mama Mobutu, mama Antoinette. Azalaki na ndenge na ye ya kolata bilamba valeur na ye o azaki kopesa. Azaki chaque fois ko rappeler na mobali neke kanisa biso tozalaki ba pauvre. Azalaki kolata bilamba na ye banda na mutu neti na makolo maputa na ye mibale pe asimbi sakoshi ne na maboko azalaki kotambwa na ndenge moko ya malamu. Tala femme de valeur atika elemboti na sikoyo valeur na ye ezala kaka te mama wana azalaki kolata malamu. Nakoko pesa exemple mususu magemba o batu balobaka mama Olangi Oshe akota tango banda ministère na ye alakisaki basi ndenge nini akolata te elateli ya mama Olangi yango moko epesi ba mama o baza na kati na église ya komba balata lokola ye kozipa nzoto na bango. Mwasi ya valeur oyo azali moto oyo aza ko se respecter aza na temps na kati na ndako na ye aza ko éduquer bana na ye malamu aza ko batela libala na ye malamu. Femme de valeur aza lokola Jeanne d'Arc otoyoka kalisolo na ye pasteur oyebi Jeanne d'Arc française ya française. Femme de valeur azali mwasi ya ndenge wana oyo lokola Esther na kati na Bible. Esther azalaki reine azalaki na cour ya roi pona kosenga ba sauver peuple mobimba ya Israël. Esther
soki pona Esther tembe peuple mobimba basila ki puisque ordonnance esi ekomamaki makambo nyonso ezalaki kaka baboma baisraélien nyonso bazalaki wana. Mais lokola ye azalaki mwasi ya bopikiliki akendaki baninga bakendaki kosenga babiloko baromate bambongo banini ye atalaki cœur ya roi motema ya mokonzi nde akendaki kotouche yango asali jeune na ye aseki ya 3 jours amikiti na mabele ntango akongaki na cour ya roi ntango amonaki Esther alakisi ye sceptre ya royauté na ye oyo epesaki accès na reine Esther mpo apusana pene na roi ntango apusanaki ayebisaki likambo oyo ezalaki posa ya motuya mpo na peuple na ye. Voilà, pasteur Esther a sauvé qui peuple na arrivé qui n'a pas changé décision oyo ezalaki ke ba exterminer peuple juif nyonso surtout na ntango azalaki na mboka mopaya wana ye tokobenga ye femme de valeur. Femme de valeur azali oyo akendaka église non pas mpona kopanza église, non pas mpona komema songi, non pas mpona kodétruire œuvre de Dieu. Tozali kotala Marie, maman ya Jésus, azali femme de valeur. Na pembeni na ye na ministère nyonso surtout ya Jésus, azalaki na clique ya basi moko bazalaki pembeni. Marie de Magdala, Marie mwasi ya Souge, Marie leki na ye, Marthe bazalaki basi moko, 5 o bazalaki ko accompagner Jésus na ministère na ye. Koswana ezalaki te, bitumba ezalaki te, même tina liwa na Yesu, basi wana bazalaki toujours pembeni na Yesu. Ba wanganaki ete Pierre awanganaki Jésus, Judas atekisaki Jésus, mibali tango babomi Jésus batangamaki na ndako, bazaki ko banga ko bima. Mais basi wana femme de valeur, babimaki pona ko kenda kotala Yesu na lilita. Pe bango bato liboso bamonaki ke Yesu asekwi, baye kopesa sango epa bapotre ke Jésus asekwi. Malgré bandimaki te, mais tango bango baye kokenda monaki ezaki réalité. Tala basi oyo sango na bango tikali na Bible ke bazali ba femme de valeur. Femme de valeur akoko détruire mboka na yete. Femme de valeur akoki ko détruire foyer na yete. Po ya yebi azali racine, azali moboko esika oyo ye azako bota pe azako boko la ba progéniture na ye ba oyo lobi ba kokoma ba saleli ya Nzambe, ba oyo lobi ba kokoma ba ministre, ba oyo lobi ba kokoma ba député, ba oyo lobi ba kokoma ba président de la République, pasteur. Parce que ce qui moto a raté éducation de base, vina ye mobimba ezali fini. Femme de valeur azali oyo azako tala liboso na ye et loko nini oyo kokoma pona koyeba kolengele avenir peut devenir ya libota na ye, pasteur. Merci beaucoup. Bongo maman yeba ete ozali na ministère munene. Ozala chrétienne, to ozala païenne, ozala musulmane, to ozala soki pe religion nini, ozala na ministère munene. Ministère ya liboso ezali nini ya ko bota pe ya ko kolisa. Ya ko bota wana ezali moko, mibali ezali ya ko kolisa. Tolobaka toujours été éduquer une femme c'est éduquer une nation. Kotangisa mwasi ezali kotangisa ekolo. Kobongisa mwasi ezali kobongisa ekolo. Bongo mama yiba toza na ministère moko ya munene ya kobota moto. Ngai mobali nazali capable de bota moto. Kasi yo mama oza na capacité de bota moto. Nzambe akelaki moto, n'est-ce pas? Nzambe akelaki moto na ye moko. Lolenge pe mwasi pe aza na capacité ya kobimisa moto ya kotia moto na mokili. Ezali ministère munene. Ezali ministère munene. Bongo zwa yango na valeur. Deuxièmement, lolenge pe yo obomba ki mwana neuf mwana limumu, lolenge pe na capacité pe également avec cette tendresse, avec cette ndenge au message na mwana ozali coller na mwana, ozali pe na capacité ya ko diriger mwana, ya ko influencer mwana na direction moko songo pour na azala pe homme et femme de valeur. Donc musala maman zakati ya kobota kasi également ya ko éduquer mutu ya ko pesa ye mbongo, ya ko pesa ye maele, ya ko pesa ye caractère. Bien que papa sengeli asala yango mais ali loko moko oyo nzamba tia na kati na mama yango wana baba ite mama ne mutu ayebi mwana moko na ndako, mama ne mutu ayebi soki oyo mwana ali ya libanda to ali kati ya ndako, mama ayebi baseke nyonso, mama ali pembeni ya mwana, mama ali capable ya kounisa mwana, ya kounisa tata na mwana pamba te mama zala ba capacité moko boye salela yango o na bolamu, salela yango na ndenge ya valeur, na ndenge ya positivité. Et là teli ya mama ezali motu ya mingi, ezali ezako pesa ngai pasi ya komona boni moni yo ndeko mwasi ozali kosambisa kobimisa nzoto na polele nzoto ezali sacré,
nous autres nous allons sacré ezali eloko ya moins cher te na balabala non nous autres nous allons sacré ezali mystère bomba nous autres na yo respecter nous autres na yo po ezali honorable na miso na Nzambe yango Nzambe alingi te weba na ko pesa nous autres no respect et puis tout temps c'est pas na biso auto bengi respect à biso batu mwindu lozito c'est pas parce que le quoi ton poto était yo ke na piscine na mona na yo allez boke bo sokola sous vêtement mona zo dans tous dans la poto te ndeko na ngai na zongi mo mke na bamboka na biso na ebete tango na lekai na mboka soki komi tango basi baza ko sokola ba kuisa mibali nyonso ba kende musika pe ba botia moto moko atelema na point ona ebisa mobali te aya pemeni po basi baza ko sokola ndemo pe na mibali so mibali ba sokola bisi basi te bokele musika po mibali baza ko sokola po na bokoko na biso ebete nzoto ya mwasi ezali ya pamba te ya kosaka na oti ya kotala ngote ndingo ekomi nango facile ekomi nango wenze te toyeba na kogarder ba valeur toza ba homme et femme de valeur respecter nzoto na yo pe tangisa bana respect pe debit na mokanda na Nzambe soki mwana aza komona nzoto bolumbu ya parent ezali malédiction bongo combien bana na biso bazali maudit parce que yo olakisa mwana yo nzoto tosenga Nzambe alimbisa biso pe tosenga ngolu na Nzambe pote ba malédiction to tieli kona bana na biso elongwa tozonga na nzela na Nzambe tozonga na nzela ya bosembo totika ba médiocrité totika kolanda makambo ngulu zoba te toli bikelamu na motu ya to kelami na image ya Nzambe na ba image oto talaka soit il y a ange ou bien Nzambe ou bien Jésus ne ba dessinaka bien que ça ba dessin mais tout le monde a toujours été ceux qui bâtit moi image en Nzambe bâtira toujours à la dit très bien sous un complet et ça la Yesu a être complet et ça la pro ange bâtira va distinguer très bien à la tinzo to mon besoin bon moment mais ce qu'on a image exemple il y a ba mami wata au monde qui ezali presque une autre bolumbo n'est-ce pas donc yo siko ozali ko imiter nani ozali ko imiter Nzambe to ozali ko imiter Satana yebande ko imiter Nzambe mutu oyo azana posa ya kutambula ya ko se déshabiller ya kutambula bolumbu na mituni est-ce que penza azana molimo na Nzambe poso ko sala molimo na Nzambe kotalisa yote nzoto nzali nzoto ya valeur et non pas ya ko exposer n'importe comment lengi pe mobali esengeli oyebana ko respecter nzoto na yo pe respecter bomoy o Nzamba pesi yo to kila mkanda na 2 Pierre chapitre 1 verset 2 na 3 na ko bana lingala ngolu na kimia na Nzambe ewumela kati na bino na nzela na boyebi Nzambe pe na nzela na boyebi Yesu Kristo lolenge nguya na Nzambe epesi biso oyo nyonso esengeli pona bomoi pe pona kubanga Nzambe na nzela na yango nde na nzela na boyebi wana tokoma na nkembo ya Nzambe pe tokoma na nguya na Nzambe na nzela na yango nde ba promesse ya Nzambe ekokokisama ba promesse ebele pe ya minene ekokokisama na nzela na ba promesse wana ngai na yo tokomi ba associé ya bonzambe toza ko participer na nature divine na bonzambe esika tokimi corruption to ko bebisama oyo ewumeli kati na mokili na nzela na kolula na mukanda na Pierre ba ebisifiso ete Nzambe abongisa ete yo nanga tozala ba participant na ye tozala ba associé na ye yeba ete Nzambe avandi na likolo akeli likolo na se pe non seulement ki akela likolo na se kasi aza ko contrôler yango pe aza ko tambusa yango aza ko zwa soin na yango pote mokili etambola malamu na tongo moi ebimi enfin lumière eye pe na poko lumière ekei moi molile ekoti mbule ko beta pe ekati neige ko kroya ekati hiver eye été printemps ba saison soleil ko yena tango yango on a nini parce que Nzambe aza ko sala musala na ye lolenge o esengeli pe apesi yo na ngai capacité ya ko travailler pe na ko travailler na lolenge oyo ezali ya kitoko Nzambe apesi yo na ngai makoki ya kozala ba participer à la nature divine Nzambe kelio caractère ozaka n'importe quel mutu lelo pe batangisi bana na biso ke mutu auti na makaku kasi mutu auti na makaku te parce que makaku azali capable de produire excellence
maka ko na capacité de produire valeur te kasi yo na capacité de produire valeur pe vous ala hommes et femmes d'excellence de valeur tikete nzambe asunga biso yambo to sukisa masolo na biso mama grâce to sengi o pesa susu mwa muke maloba ya kolendisa peuple oyo baza koyoka biso na tango oyo atandi yo mingi ngai naza kozongela kaka thème na biso tobandaki homme et femme de valeur soki tolobi femme de valeur azali moto oyo aza na bopikiliki mpe azali moto oyo aza kobatela libota na ye mpe ekolo na ye na bizaleli na ye tokoki kozonga mpe epai ya mibali yambo tena epengle mwa moke mibali omoni toza na mboka tozomona bamama na biso ya babikolo mosusu tobengaka bamama ya mokili ya Afrique mosusu kuna bo balataka kitambala na bango ya minene wana pour ne pas citer leur nom ici na bamama na biso mosusu tomonaka balataka barobe na bango ya milai baza bafemme de valeur ata tomonaka bango na ndenge oyo biso tolobaka mais baza bafemme de valeur mponi bazocouvrir nzoto na bango mobimba bamosusu kobanda na suki na bango bazozipati na se na makolo na bango komona baforme na bango ya bonzoto ya bomama ezalaka te bango wana baza bafemme de valeur soki tozongi na kote ya bapapa olobaki mwa moke makambo ya éducation mama esengeli aéduke mwana na ye tout ça éducation ya bana etala kaka mama te etalaka papa na mama pasteur soki papa azali homme de valeur bana oyo ye akobota akopesa bango valeur elingi koloba oyo ye aza na yango akopesa yango na bana wana na ba église na monaka bana mususu même bana ya ba pasteur ozomona ye mwana mobali azoya na église azana biloko ya matoi mwana mobali ati biloko ya matoi mususu akangi suki mususu asali ba locks mususu azolata pantalon na ye lobat mais tata azali pasteur exemple nini wana pasteur azopesa parce que bible lobi pona motaza la pasteur to diacre pardon esengeli eba ko maîtriser ndako na ye na éducation na makambo nyonso azala vraiment stable mais tango mwana aza kolata ndina parfois même azoti à chapeau azoya na ngone église mais pasteur azolobela ko mokote mama pasteur aza moto ya kopesa dignité na kati na église oza komona ye azolata ba o musuba benga tango ba kanga dadi pantalon serré nzoto na yebo nzoto na mobimba ya bomama ezali banda ezali malamu te okoki kozala femme de valeur te soko oyebi kote respecter yo moko te papa okoki kozala femme de valeur te soko ozomema éducation na kati na ndako na yo te okomona papa aza kokenda na mosala to mpe azokenda na kosala mosala moko me ozomona papa wana azali papa ya bana ebele abota bana mais comportement na ye ekolakisa tete azali homme de valeur na elateli na ye okomona ye ati balox na mutu okomona ye aza na pantalon lobat okomona ye aza kosala makambo oyo eza kosepelisa bato te aza lokola moto opo aza moto te azali libanda ya ndako na ye homme de valeur azali moto azopesa valeur na mboka na ye homme de valeur azali moto ya koloba non na place esengeli aloba non homme de valeur azali moto oyo aza kotala avenir peut devenir ya ye pe ya mboka na ye esika eza kokenda homme de valeur azali moto azalaka corrompu te azali homme de valeur homme de valeur azali moto oyo aza kobatela libota na azo koprotéger mwasi bana na ye azali homme de valeur homme de valeur aza moto akendaka kodefa baniongo pamba te mpo baya kobotole biloko na ndako homme de valeur azali moto oyo akokamata mwasi atia ye liboso bongo oyo azala na nsima ya mwasi te mpo toomona bilili eza kolekana na whatsapp ndenge papa moko azoya kowela mbongo ya bana oyo bapesaka bana na mama papa gigolo asalaka na ye te mosala eka komema bapusu ya bana kokenda so mwasi ake mosala aza homme de valeur te homme de valeur doit se battre homme de valeur ayebi ke ngai nde nzambe asalaki ngai moto na liboso ifo naluka ndenge nyonso to mpona kovandisa mwasi na nga mpe bana na nga wana azali homme de valeur pasteur ya valeur azali pasteur oyo azalaka corrompu te pasteur ya valeur azali pasteur oyo aza kolanda ndenge liloba ya nzambe ezali de A à Z azali corrompu te azali moto ayaka te mpona koba mbongo pesa boye comme baphénomène ya baenveloppe bani non mbongo ekokokota na kati na église te ezali liloba ya nzambe nde moto eza koprime na kati na église voilà
homme de valeur otokoki kozwa oyo lobi akoki kozala mpona mboka oyo lobi akoki kotala te mboka ezali wapi fo tobongisa eloko nini ebebi tobongisa eloko nini eza malamu mpo tokobisa na yango eloko nini tokoki kosala lobi mpo lobi na le lendemain na biso eza koappartenir na biso bato tozali mokola lelo. Voilà caractéristique moi muke ya homme de valeur pe ya femme de valeur elingi koloba kotika bassesse kolongwa na se soki yo ozalaki to mpe kolia na maboko na yo soki ntango yo kola koloba malamu na kati na ba modérer ta façon de parler devant les gens, modérer façon na yo okoloba na moto ndeni musoko yo yaka non na kati ya bato diminuer voix na yo na kati ya bato on se comporter comme un homme instruit mais valeur wana mingi ezangaka na biso tozaka na complexe d'infériorité moko na miso ya bato ba femme de valeur na ba homme de valeur bazaka mingi complexe mpona nini oyo wana azotala lokola ye azali boye nga nasala lokola ye kolanda bilanda yango nde eza koboma biso mingi eza koperdre valeur na biso mpe dignité na biso pasteur. nalandaki émission moko na mboka oyo na Angleterre ezalaki koloba ntina na virginité bana basi kozala vierge bongo na kati na salle wana na audience journaliste atuni banani bazali bafille vierge quelques 2-3 filles batomboli loboko sika ndenge bazali kotuna bango baquestion c'est comme si bazali koseka bango bazotuna bango mais mpona nini ti sikoyo bolingi bozala vierge bomoni te ke eza na sens te. Heureusement banana bazalaki bafemme de valeur badéfendre virginité na bango balingi ete na koyeba mobali ntango na kobala baninga baseki mais bango bademeure ferme nga nalobi nzambe apambola bango. Voilà. Lelo oyo banda na biso parents ozo permettre mwana azwa boyi copain copine tozomona ngo normal ezali normalité esengi kozala batu ya homme et femme de valeur na Biblia ya mwasi akoki koyeba mobali te avant mariage to mobali koyeba mwasi te avant mariage na bamboka na biso mpe ezalaki lolenge wana soki jeune fille azali moseka esengi azala moseka oyo nde akobala ye nde akoyeba ye nyonso na tosali nini tobwaki na mai tolani makambo ngolongolo tala esika nini tozali yeba esika nini tozali kokende discours oyo topesaki mbalelekaki na kotanga na lombango. Dieu a placé, en français, Dieu a placé dans chaque peuple des héros, des individus dotés de certains atouts exceptionnels dans le but que ceux-ci accomplissent des tâches particulières dans des domaines différents, physiques, militaires, politiques, sportifs, intellectuels, culturels, moraux, etc. Chaque peuple a besoin de meneurs d'opinion, des stars capables d'élever la masse qui généralement a toujours besoin de direction. Il a besoin de personnes honorables, des sages, qui sont garants de la moralité, des héros spirituels pour amener les gens à l'ordre et dans la volonté de Dieu. Comme ce fut le cas de Paul, Jean-Baptiste, Kimbangu, Jésus, Moïse, Gédéon et autres. Tous ont pour dénominateur commun la détermination de 1. Libérer le peuple captif. 2. Ouvrir les yeux des aveugles, que ce soit aveugles physiques ou spirituels. 3. Rendre libres les opprimés, opprimés spirituels, opprimés politiques, opprimés militaires ou économiques. 4. Consoler les affligés. 5. Annoncer une année de grâce de l'Éternel. Voilà pourquoi on ne se donne pas cette qualité si noble. On n'arrache pas cette qualité si noble. Il est triste de remarquer que dans notre pays, il y a beaucoup de stars et des personnes de référence qui sont empreintes de médiocrité, que moi j'appelle des nuées sans eau, des astres errants, des personnes de bassesse, ou parfois de bassesse très notoire. Et on applaudit de telles personnes. Ce ne sont pas des stars, ce sont des médiocres. Il est grand temps que les vrais stars paraissent, qu'ils sortent de leur coquille et commencent à donner une direction morale, spirituelle, éducative, et que sais-je encore. Les héros spirituels, les étoiles brillantes enseignent la sainte parole de Dieu, alors que les courageux, les étoiles errantes, les personnes sans honte, sont des loups ravisseurs qui tordent l'essence de la Bible. Ils s'en servent pour piller les croyants qui sont vulnérables, qui sont pleins de problèmes. Dieu sait
Dieu disait autrefois aux leaders juifs, consolez mon peuple, bandez ses plaies. Consolez mon peuple, bandez ses plaies. Ce cri de secours est totalement d'actualité aujourd'hui dans notre RDC. Les héros ou les stars dignes de ce nom doivent répandre la clarté au milieu de l'obscurité, offrent des pistes de solutions aux problèmes courants, donnent une orientation forte à la masse désorientée. Ils posent des lignes de conduite morale que notre jeunesse déboussolée doit suivre. Ils assument avec conscience et avec honnêteté des fonctions publiques ou étatiques. Ce sont des personnes qui ont un cœur pour le peuple plus que ceux qui ont un puissant cerveau mais dépourvu de conscience. Science sans conscience, c'est un dégât, un désastre. Ceux-ci, donc les stars, sont les leaders. Enfin, ceux-là que nous avons des stars maintenant, beaucoup sont des stars de médiocrité, des personnes qui ne donnent pas une direction honorable, mais Dieu a besoin des vrais honorables. Ce n'est pas tout ce qui brille est or. Tout ce qui brille n'est pas or, mais Dieu a besoin des véritables or, des véritables stars. La RDC a besoin de vous. Votre mission, votre raison d'être, c'est de réparer, de restaurer et d'orienter, malgré les difficultés, malgré les oppositions. Moïse, Noé, Josué, David n'ont pas eu la tâche facile. Ils ont combattu. Jean-Baptiste également, et Kimbango également, Kipavite et autres. Ça leur a coûté la vie, mais ils ont donné le meilleur d'eux-mêmes. Que Dieu vous bénisse, que notre Dieu Tout-Puissant puisse réveiller en nous des hommes et des femmes de valeur. Tika ete Nzambe apambola biso, bongo, maman grâce, pesa bandeko biso, mbote ya mboto kabona. Merci pasteur. Pour la question qui ça, makambo pasteur à lobby et ko engagé. Pour nganaza à politique, makambo ya lobby et ko engagé, ça ne me concerne pas, mais merci beaucoup na makambo oyo touti ko sala. Na ko pesa mbote ngai émission ko ya sima ezali émission ya ba mama ngana zali pona ba mama. Nazali mingi penza pona ba mama pona restauration ya mabota pe ko meka ko éduquer ba mama po ba mama bazali moboko ya libota. Alors semaine prochaine mercredi na ero na kozala pona émission na biso to bakisa boyebi. Na pesi mbote na bandeko na ngai banso o bazali na Suisse, bo bazali na Allemagne, madame mon épouse, mbote na yo. Mbote na mama Lili Boyenge, mbote na bandeko nanga Mimi Christiane, na bana nanga Mimi Christiane Rachel, mbote pe na ba gendre nanga, mbote na bakoko nanga, mbote pe na bandeko nyonso tu ya Lingomba. Nzambe apambola bino prochainement tokokutana na mbote pe na bino batu boyambinga na kati na ndako na bino nga mama grâce mbula oyo ezambula tokosola kana bino mingi soki Nzambe alingi mbote pe na famille na yo pasteur na mama na épouse na yo pesa mbote pe na cameraman na biso. I love you so much mbote na yo. Bonne année. Merci beaucoup maman grâce. Bolim sanga po tenga za na nature te ya ko be ko cité na télévision mais mbote na bino so mbote na église bana na Nzambe. Salutations à tous les serviteurs, à tous les servants de Dieu. Tiketi Nzambe akoba na kotam sabiso. Bay oyo baza ko sala Nzambe na bosolote en tout cas Nzambe za ko pesa biso tangu to tika mabe to tangu na bosembo boti kala mingi te Yesu masia zali koya ou peut-être liwa koya bongo ko mali boso na jugement ya Nzambe. Et c'est mon année zali te yo ko na kembo na Nzambe plutôt que okeni na moto na lifero. Tiketi Nzambe azana biso to kutani prochainement. Bye bye. Bye bye. God bless you.